Les comment la moisson on libérer ta le jamais impossible. Mutu oyo abwakami kuna c'est tout à konki kobimate ti jusqu'à les jours où grammaire na bango koyande bakozala na sorti. Mais boye bien. Oyo abwakami kuna c'est tout et c'est dans le bisiko à moment là les causes ont le bien causes ont la condition ba na bazala pe ko. Tel que na koma qui déjà diable na koma qui déjà démon. Nazoa qui déjà destination à zona qui a mokili dans les mêmes villes d'Alikasi na kulta qui les mêmes personnes na wakila qui bango puissance des mots et maladie et éléments du sang basala qui 24 heures makini zo bimana matoi na munoko partout nzoto bobimba aki ko sala petit besoin makila tout alors on sait qu'à 24 heures bamba bakufaki mais puis ba konda qui bango rapide milimo na bango et yengake et bon mutu soki akufi milimo molimo nae ezalaka na diranche nano 40 jours ana ezali na démon oyo bazali kobenga le dragon rouge le premier enterré de la cimetière yazali démon moko azali molai azali tout comme un squelette azala mutu te libumu te mais makolo ne ezali 5 mètres le dragon rouge le premier enterré de la cimetière yazali na fimbo molai ntango komonaka ye mosu mutu akufi elle mosusu azako suba so transpirer elle mosusu fula makila so bimena zolo to makila boyeba ke bazali ko beta ye na démon wana bazali ko beta ye sérieusement ou soit peut-être mutabimisi ndoki abimisi ou soit secret deuxième monde to masisi ngo abimisi secret deuxième monde mbala moko kufi donc baifana ndeseli maka donc démon azali ko beta ye alors démon na beta ki bango pendant 40 jours après 40e jour baleka ki na jugement pe ba kabloka ki bango ndenge wana na fali pas beba bloquer wa ki bango sikona enfer wana na mona ki ma présence ndenge nini âme ya mwana wana ezonga ki bisika yo sous forme kaka ya feu alors ndenge ezali wana ndeko il faut oyeba mokilo sozana ngo yebaki ezali ndenge wana te oui après ça Lucifer ayebisinga ovisiter enfer oui na visiter na moni makambo nyonso tout alobi yo nde 4e o misato wana omoni mpe bango na lui na moni bango baza kuna ayebisinga donc yo nde mozala na tieli elika ozali inspecteur suprême kobandela bamonde oyo nyonso na tangeli alors nazali kosalela yo nakosalela yo nazotinda nano banda mission après quelque temps nakobenga mpona tinda yo siko na 6e ciel kokende kokutana na le tout puissant siko oyo asukisi grade d'accord alors à un certain temps Lucifer ayebisinga nazali siko kopesa yo puissance nazali kopesa yo siko puissance oyo siko évoluer nango kaka ndenge nasengaki apesanga puissance mpe mosala Lucifer apesaki ngai boye apesaki ngai abakiselaki ngai lisusu miso 6 ekokaki 8 miso ya liboso wana nakoki kotala makambo nyonso ezolekana na awa na esprit tout ya mibale nakomona makambo ezolekana mpe va meme na bakongo na bandundu va meme na lubumbashi na telemi kaka awa nazomona yango mpe nazoyoka yango apesaki nga tout au complet misu 6e misu ezalaki na mona nazomona makambo ezolekana meme oyo ezolekana na continent bacontinent mosusu va même na Afrique du Sud va même na Amérique partout va même na Allemagne nazomona makambo nyonso ezoleka mpe nazoyoka 8e ezalaki oyo apesaki ngao nazomona destinément ti jusqu'à na 2e monde nakovanda boye nazomona makambo nyonso ezolekana na 2e monde alors ayaki kopesa ngai puissance wana ayebisaki ngai nakopesa nano na ntanda apesaki ngai nano livre ya moke boye ya baprière impure magique apesaki ngai baprière wana balivre ya baprière wana alobi eloko ka ndenge nyonso kozala nango mposa priere kana priere oyo kopesa oui après ça apesaki ngai croix rouge de l'inspiration puissante magique ya monde kabalastique puissant apesaki ngai apesaki ngai fait de l'inspiration des prières, des invocations magiques, apesaki ngai lisusu pommade de l'inspiration des invocations magiques, apesaki ngai lisusu pierre, on va bengi pierre de la destruction et puis bouteille de la domination et puis ayaki kopesa ngai lisusu tapis huile magique de l'invocation.
alors biloko oyo ezali puissance mobimba na pesi yo ntango kokoma na chambre na yo kuna na mokili oinstalle yango na cabine magique na yo donc oyo nde kozala porte d'entrée ya soki olingi oye awa okobanda lisusu kokende na bacimetière te kokotaka ata a partir ya cimetière to kokotaka a partir ya toilette to mai non okobanda kokota a partir cabine na yo personnel po yo ozali mokonzi mingi okoki kokende kokota na bakabine mosusu wana te alors apesaki nga biloko wana ayebisi yo na nome yo inspecteur abengaki badiable nyonso ya monde du ténèbre bamagicien nyonso ya monde entier ya monde du ténèbre tout et tout tokotaki na manifestation na grande conférence ayebisi akomi kopresente nga liboso na bango bomona siko mosali na nga monene na zwi mosali na nga mpenza oyo ya solosolo oyo ya kodétruire sérieusement ayeli na nga oyo ya kodétruire sérieusement misala ya moyini na nga wana ya grametre na bango wana babeti maboko basali fete mbala moko ntango asalaki fete tokomi komela na ye atie eloko moko donc ezomona na miso neti masanga oyo ezalaki makila alors ezalaki directement pacte asali apesi livre moko boye alobi babimisa makila no signé na bimisi makila na signé tout alobi oui comme inspecteur suprême puissance apesi nga et puis apesaki ngai 250 militairement fort et puis ayaki kopesa ngai lisusu kaka ndenge secrétaire sikoyo ya nga moko secrétaire na ye assistant na nga moko na assistant ya secrétaire na ye lisusu alobi bato oyo nde bakozala comme badepre na yo bagrade alors ndenge ezalaki wana ayebisaki biso bonne chance bozonga ntango tozongaki awa na mokili nakomaki epa na biso ntango mpe na bandaki kokota mpe ntango na bando bima babanda koyeba te babando oyeba te ke moto akoti mpe moto abimi me na bando bima normal boye mais soki oza na bavie spirituelle puissant alors wana okoki komona alors chambre esaki ngai biloko wana apesi ngai le nombre ya bademon mpe badiable oyo nazalaki na bango nazongaki ti kaka na ndako na biso ntango nazongaki na ndako na biso bakotaki na chambre na nga na instalaki babien na nga famille na nga bakokaki lisusu koraisonne ngai te même na chambre na nga bakokaki lisusu kozala na ta ya kokota te alors nasinstallaki bien plus baville nyonso oyo apesaki ngai ville centrale na biso moko personnel ya Lubumbashi, ville de Likasi, ville de Kolwezi, ville de Pweto, ville de Sakanya pe ville de Kasumbalesa pe ville de Kipushi. Cette ville on a kokaki kokamba na moma wana aprometaki ngai ke non travailler nano après nako benga yo pona peso deuxième programme bandeko kati na nkolo yesu nasalaki mosala moko ya sérieusement pe nasalaki misala moko ya destruction makasi pe ba oyo batikala na bavile wana ville de Likasi parmi les villes wana bazana ba miracle moko etikala kuna peut-être même un jour soki nzamba kosala bikama na kiti na bavile wana tango bokoyoka pe témoignage ekolakisa bango un leçon po makambo mususu oyo esalami kuna etikalaki mpenza bakache pe vraiment na kokamwa alors après avoir travaillé nsima mwa ntongo moke Lucifer abengaki ngai lisusu na deuxième monde ayebisi ngai ke non namoni osali malamu namoni ozali kocontinue sérieusement alors boye il faut sikoyo natinda yo epai ya dragon ye moko na 6e kende okutana azali na posa na yo bon mingi na Lucifer aza nani mpe dragon aza nani bazali eloko moko comme la Bible ndenge 3 trinités ezali Père, Fils, Saint-Esprit et pas la Satan mpe ezali na 2 sens ezali Satan, diable et démon et puis ezali tout de même dragon, Lucifer et les démons alors ndenge eza wana Lucifer c'est un diable Lucifer azali diable moko choisi donc azwi kombo ya Lucifer mais Lucifer dragon ye moko azali na 6e ciel oyo azali transformé serpent à 7 têtes et terrible Lucifer nakomaki epai na ye na deuxième monde asepelaki kopesanga nzela nakende na 6e ciel ntango namataki nakomaki epai na ye apesaki nga diable ya mwasi oyo apesaki ngai na biso mibale apesaki biso nzela moko tokende kokoma ti 6e ciel nakokoma na biso 6e ciel tolekaki yango mokaki makambo moko ekamwisaki ngai louange ye aza nango kuna likolo donc ezali différent mpe ntango natalaki ye moko dragon azali monstre moko terrible oyo ekoki kotala mbala mibale te azali terrible ozotala donc ndenge azali monene mpenza
au côté les matés. Tant on a commencé kaka liboso na ye ya kitisa ki mutu na ye moko ya liboso akomi kolobelanga. Pe tant on azali koloba vraiment soko za na puissance te koloba pamba soki a prononcer kaka moko pamba donc bozalité. Alors tant on akomi koloba ayebisinga ke aza au courant na musala oyo nazali kosala. Ye loko ndi na yebisaki nga yebisinga na koloba mingi te mais nazali kopesa yo deuxième mutation pour une fois au détruire na ningi pe koyoka existence misala ya mutu wana na mokili kuna te. Alors ndenge ozali wana ce qu'on réussit parmi les 3 mutations na kopesa yo dernière mutation okoya awa na kopesa bokonzi kobanda awa tikaka kuna na se. Alors tango asilisaki koloba ndenge wana abwakelaki ngai moto na ye wana. Tango abwakelaki ngai moto mai na makili kaukaki kati na nzoto na nga pe misu na ngai changeaki ekomaki neti ya tigre oyo nakoki kotala motu te. Alors ayebisaki ngai kende. Tango nakendaki nakomaki bisika Lucifer azalaki atali ngai aningisi kaka moto ayebisi ngai esili kende osala mosala na malamu. Pe tango na bimaki wana mokili donc ezalaki ke soki natali nzete mbala moko ekauki soki natali yango mbala mibale epeli moto na bando tala liso baninga na nga bato te soki natali moto mbala moko akauki ou soit makila esili ou soit akufi donc alimo epe sur place. Ngai mingi na bando tambola figure kaka na sepi na bando tambola en espace. Alors ezalaki mokolo moko na mboka moko Sakanya donc eza presque frontière na mboka Zambie. Na komaki kuna kaka pona mission de destruction ezalaki na mokonzi ya banganga oyo asipelaki koya kotantenga ayebaki te degré nanga tango komaki kotantenga natalaki kaka pamba ti lelo abaluka akoma libanga stati ti lelo mais nayebi soki nkolo akopesa nzela ete ngana kende kokoma ti na bamboka wana vraiment ndenge ezali wana me nkolo akoki kobikisa mpe molimo nayebisiki ekangami nkolo ye moko mpe ayebi ngai mpe ndenge nakendaki kuna na deuxième monde mpe nayebi bisika nini milimo ya bato ezali réservé. Alors après ça nazongaki Lucifer asepelaki lisusu kobenga nga mpo akoka vraiment koproclame sikoyo deuxième mutation. Bandeko kati na nkolo Yesu oyo ezali oyo mabombami ya Satana. Ngai nakendaki kokoma bisika oyo peza baninga na nga mosusu bakoma me bakoka lisusu te kozonga na mokili me basukela kaka kuna mabombami oyo mingi esukela kaka kuna me ekokaka lisusu kobima na mokili te. Ndeko yo okolandanga à partir même ya télévision à partir même na ndako na yo moko personnel tango ozali kolanda landa na motema na yo moko baenemi baza ebele ndenge toza awa mutu nyonso asepeli te na secret oyo surtout bandoki bazali kosalaka réunion toutefois pona kokotisa bamakambo de plus en plus ne fils que pona koya koétouffer secret oyo dans le sens que bamosusu bazoloba oyo ezali mensonge oyo eza makanisi eza nini mais Nzambe ye moko ayebi ozomona tango oyoka mutu mosusu azoyebisa eza lokuta oyo eza mensonge eza farce eza boye yo yebisa eke rendez-vous kaka na lola rendez-vous na dernier jour na jugement. Yo tango koyoka oyo tango ekoti na motema oraisonne mpe baévénement oyo elekaka kati na bomoi na yo ndeko mutu wana tango akobanda koetupe yebisa eke bokonzi ya lola ezali mpona mutu selon motema na ye moko na ye moko ndeko ebele baza en critique baza kokritike me nayebi ke ezali Satana ezali baprojet na ye ezali baprogramme na ye azosala ne fiske mpona koetufe ne fiske secret na ye ezali lisusu na valeur te me nayebi ke Nzambe oyo alongoli nga na mabe azali kati na ngai na kotelema na kosenga ye apesa nzela bisika nyonso na kotambola na kolanse secret oyo kaka tikino mokolo azali kokita oyo akozala na mato ya koyoka mpe na motema akobomba mpe akobongama oyo akozala ignorant mosala na ye kotikala kaka kokritike kosala mabe me suka na bango ekozala na dernier jour sikoyo de liboso wana sikoyo tekokutana liboso ya nkolo na biso tokotala na sikoyo nani azalaki farceur mpe nani azalaki farceur te nde kozali kolanda azala na motema koyoka te o moto akoloba ozomona bokoki kozala meme ebele na kati ya église bozali kolanda to na ndako ebele bakoki kokritike me yo fongola motema na ata boza moko mibale bofongolaka motema soki suki ye totali banani bakokende mpe banani bakokota po Yesu ye moko alobi bokonzi alola bato mokende bakokota ozomona
Alors ndenge zawana oyo ezali mabomba ya satana nazali sikoko koma na ba degré ya ba mutation apesa kinga makambo nini na salaki makambo nini ya monaki ba conférence nini to salaki pe ba degré ba démon nini otozwaki bango en travaux. Alors ezaki boye Lucifer tango benginga na deuxième monde ebisingai mon héros Gustave nazali kopesa siko deuxième mutation ezalaki na année 98 mars ayebisinga nazali kopesa yo deuxième mutation. Deuxième mutation, oyo nazali kopesa yo okosala. Troisième mutation, soki na pesi yo réussir esili sima na pesi yo nzelo ki na 6e ciel okutana na mokambila biso nyonso sima esili pe donc bakoki kopesa le susu degré à pouvoir mosusu po koka ko continuer. Bandeko kati na nkolo yesu ezalaki bongo. Lucifer a beninga ayebisinga nazali kotindo na deuxième mutation. Donc deuxième mutation asipela ki kotinda nga na mboka capitale le Kinshasa ezalaki 98 mars. Atterrissage na ngai na kati ya ville ya Kinshasa dans le sens témoignage. Ayebisaki nga na Kinshasa kuna nazali na 450 000 démons forts na réservé kuna. Plus bao 250 000 na pesa kiyo kende kuna po basangana. Bongo mosala ekende liboso ngana tunaki ye ndenge nini mosala oyo ozali kopesa ngai ngana za mutu munene boye na nombre ba demo oyo ozopesa ngai bisike ezanga tina wana eza vile muke na sepero pesa ngai même continent mobimba comme ça na koka kokota vraiment na ravage au sérieux na koka ko ravager penza sérieusement bona zana rage que mutu wana existence na ezalaki. Alors bandeko kati na nkolo Yesu c'était ça. Lucifer alobaki non zala calme nga moko na yebi yo za mosali na nga mutu na tieli yo motema ndengo zali wana eloko moko il faut koyeba ndenge zali wana eloko moko il faut koyeba ke bisiko nazotinda nga moko na yebi nini zali wana. Oui bientôt après grade de kozwa misala kozala responsabilité bisika ebele mais bandana no bisika nazali kotinda yo bande kati na nkolo Yesu kuna epai na biso na Lubumbashi et c'est bien et comment qui siko na 98 mars pour na kokasiko ko quitter na ba bien nga magique non surtout pour na ko atterrir na mboka Kinshasa tellement que ba parents qui bazalaki wana idée kutu oya koki ko raisonner nga ezalaki lisusu te bazalaki perturbé donc ba changer qui complexe bango ba complètement vraiment bango esprit na ba camarades na ngai nyonso misato. Alors ce qui est là après ça tosilisaki ayebisinga naza kopesa nzela sikoyo nabimaki nakomaki ti mboka Kinshasa dans le sens esprit dans le sens ya puissance ya monde du ténèbre nakomaki ntango nakomaki soki omoni bien soki ozokita bien na fleuve kuna ezali donc na place moko pont moko ezalaka mais na se kote wana bobuka mabanga kivu moko eza na si wana donc central place démoignac nanga comme siège ezalaki réservé place wana ntango nakomaki avec le nombre ya badémon nanga nayaki kokuta awa plus baona otaki na bango kuna mosala ekendaki malamu. Alors nasepelaki kokota en contact na tous les sorciers tous les féticheurs nasepelaki lisusu kokota en contact na tous les faux serviteurs parmi les 5 ministères oyo bazali na ngambo ya deuxième monde nasepelaki kokota en contact na bango nasepelaki lisusu kokota en contact na tous les 5 ministères oyo ya satana ya deuxième monde kuna nakoki kotanga te les 5 ministères po tozali koéviter problème mais yo soko okoyebi okoyebana ndenge mpe na kolobela comprendre les 5 ministères yango ezali nini. Alors nasepelaki kokota en contact na bato wana nyonso elongo na central fleuve kuna na salaki na diable elongo démon babengi démon Zaina nazalaki na ye en communion nazalaki lisusu na démon babengi Ngobila ye siko azali central azali entre na fleuve oyo kaboli kuna na ngambo Kongo ya ngambo pe Kongo na biso awa nazalaki lisusu en contact na ye nazalaki lisusu en contact na démon babengi démon Ngirima bakolo na ye pe bazali nazalaki en contact na ye wana bango nyonso bazali ko répondre toujours sur le mal nazalaki lisusu en contact na démon bombar oyo azali si les 5 ministères à satana oyo azali kosala ya monde pandemium nazalaki lisusu na ye en contact nazalaki lisusu en contact na démon Adala ye sikoyo azali ko répondre sur la maraboutisme nazalaki lisusu na bagrade démon wana en contact ensemble na kosangana na ba démon force nazalaki nango parmi les 84 promotions apesa kinga
Lucifer asoupçonnaki ngai bisingaki non ndenge ozali wana napesi yo zwa bavile oyo apesaki ngai bavile ya Kongo ya ngambo Kongo na biso mpe apesaki ngai ville ya Angola kuna Rwanda ayebisaki nkamba nano bavile oyo na ntango oyo ndenge tokomona alors na bamboka bapaya apesaki ordre ke ekambama kaka na 5 promotion pamba ya badémon ekambamaki na démon premièrement démon castre ekambaki mpe na démon Barkis Kaima, démon tabac, démon de la soif d'argent, et puis na démon ya assassinat, démon ya impudicité. Encore si on est ba démon penza, ba kamba maki na bamboka wana. Et puis bien, ceux qui ont mekika ko kendi na bamboka wana, Angola to Congo Brazza, okomona degré nini ya sens démoniaque oyo ezali ko salema kuna. Awe pa na biso alobaki na ko travailler avec tous les 84 promotions démoniaques. Lucifer asepela ki kopesa nga wana Lucifer apesaki nga kosepela kopesa nga wana 84 promotion nga natunaki ye mpona nini na bamboka wana nakoki kokamba 5 promotion à 6 mais awa 84 nyonso alobi te nga moko nayebi central oyo mpona nini napesi nzela okamba na bana nakotaki na bagrand magicien bango nyonso tout bazalaki bagradé à deuxième monde nakotaki na bango ya contact mpo nga nde nazalaki supérieur na bango na tango wana mosala ebandaki sikoyo ekomaki na système ona eseyaki na sepelaki mpe kosepela eteke nakoka kotia yango en application natalaki que comme dans tous les sens basens oyo nyonso bon baesprit démoniaque eza kosala malamu nasepelaki sikoyo kokota kokomande Lucifer apesa nga badémon oyo en charge apesaki nga démon sainte démon de la guérison et démon de la bénédiction. Les 3 démons, Lucifer a sepelé qui kopesa nga ba démons. Na lobaki ba démons oyo na ko séduire le plupart ya ba faux prophètes, ba vrais prophètes oyo bazali na kati kuna po ba koka kozala na ngambo na biso parmi les 5 ministères pour kotoka ko travailler malamu. Bande ko tina nkolo ezalaki déjà vers moi donc to bando qui vers siko ba août. Alors na tawana na sepela ki kozwa ba serviteur nyonso wana en contact. Oui. Basali na nzambe mosusu bozomona na Kinshasa bazali ko banda na bango malamu na ebandeki vision na ezali malamu ke un jour nzamba pese grâce banda ko bikisa ba maladie banda ko salisa batu ingoma na ekoma munene eke bato babika bakotalola ba mosusu vision na bango ezali ngwana tango nzambe apamboli kaka boye donc une fois okomona peut-être abandaki na bien tango azokenda zokende Satan azwi Mercedes a piégé même pas devant ye même eloko moko ya motuya a piégé devant ye mbala moko akozwi esprit ya orgueil akotisi to esprit nini wana kokotisa to ya séduction ya impudicité akotisi ye na kati tango kaka esprit wana soki ezwi nzela mbala moko puissance wana ezalaki kati ne comme don ekomi récupérer na monde du ténèbre tango ekozala na récupérer na monde du ténèbre sikoyo ekozala utiliser maintenant dans le sens démoniaque que tu as dit awa et que vous allez utiliser dans le sens démoniaque oyo tant que vous allez utiliser dans le sens démoniaque que tu as awa alors dendenge zawana esprit moko sikoyo ya orgueil pe ya curiosité kokota kati na ye po etinde ke non akindi kokota ta maison akindi kokota même pas marabout comme ça asala ne fusque na puissance wana po lingomba reke ndi liboso bande koti na nkolo yesu batu onyonso bomoni bango babandaki na bango bien ba mosusu ya malamu bazali mais bazali lisusu ebele te bazamuke mais les plupart bazali basi bakoti vraiment na profondeur mingi okomi komona basali na nzambe mosusu ona zali kopesa bino donc ezali presque basigne koyebila bango mais ebele c'est normal kokweyisa mutu akoki kokweyisa mutu akokozala peut-être na badémon ebele eleka oui puissance nzambe soki ekiti mutu akoki kokweya na ye mais de plupart oyo sikoyo ya kokweya ya basens oyo ekomi lelo ekomi sikoyo ya licence ya magie de l'Inde. Alors dans le sens à savoir ezali na bamosusu mingi bakomi ko appliquer magie blanc, magie rouge pe magie noire. Alors pour la koyebela bango il faut koyeba nini mingi bakomi ko appliquer sikoyo huile de la mort bakomi ko appliquer maya ba mort yonso wana lisusu pona ko apporter milimo ya bato kuna na deuxième monde afin que puissance na bango ezala ya komata tout le temps mingi komona ba passer mosusu bakomi ko appliquer pochette blanc na maboko
Pochette là, baboko, elle m'a dit que pochette rouge, to pochette noire. Elle m'a dit que comme on a un système à couper, qu'il a bateau bamaï, une fois que ça y est, pochette boy, beaucoup écouna, une fois que pas que la bateau bamafuta, nous sommes les faux boy baké, c'est la magie de l'Inde. À cause de la Bible, la magie de l'Inde, c'est donc nous sommes la comique sala, bien au comique tala qui vous ont montré que oui, les années onction, or que ce n'est pas ça. Et là, comme il faut voir bandeko, c'est un zambé na motema na yo, apesa yo dans des discernements, peu dans des visions. Pour ceux qui, premièrement, bino nyoso bandini, pasteur déjà yé moko mutu à train, assis à qui na gauche, bino nyoso bokolanda kaka gauche. Ceux qui pasteur à ça c'est la satana, bino nyoso bozali maudit. Lola pe quoi ya un minute yo, bomoni kenzela o pasteur na bino ko kende pe bindisala na bino nyoso bokolanda. Pour yende sikoyo yende mutazo kambadini. Alors il faut que yeba ningwana tango zo sambela nzambe la kisangai lingomba sironga nini na kokiko sambela premièrement musali nzambe nini oya kokiko sambela pona nga izaelo ko il faut singa na minute na moya lelo. Makambo ici échangé. Les plupart parmi les 5 ministères va comme ko utiliser magie de l'Inde. Au passer na biso accueillir jeune à 20 jours, 30 jours. Non. Accueillir na deuxième monde. Akei na enzenzi mbala moko deuxième monde tango kokoma na deuxième monde bakomi kosala siko inventaire na satana kuna na deuxième monde nombre nini ya milimo ya bato oyo ya transmettre kuna soka transmettre milimo ya bato ebele mbala moko ndenge ezali wana mbala moko na minute omoni makambo échanger mbala moko bazwi grade babakiseli ye yango wana bokomona ye awa azotondisa bastade église na ye ekomi développé ndenge wana ka babiloko wana bozomona. Comment on a peut-être ceux qui va passer mon souvent comme on dit ça l'église na bango et tondi ba makambo moko zo sala mamoko sophistiqué de qu'on ngana ko yebisa yo tala fongola pe misu malamu na ko yebisa yo monde oyo komi na suka les plupart sikoyo bakomi ko welela satana komi ko welela a tche distraction liboso makambo nyonso liboso le fiscal détourner ba am de ko ngana miniso na zolo belayo. Ceux qui vont continuer là, ils ont la minute, oyo, na éviter. Ceux qui te kokende combien? Ngana zana assurance na kokende. Ata bato bakoloba bakosala nini, mais ngana yebi ngana nzambe na ngana kokende. Tango zali kokoma kaka boye ngana sina kei déjà. Mais na éviter to kokende combien? Nanzela alola toza combien de personnes à minute oyo? Tala nanzela satana. Combien de nombres et de nombres o bazakuna bazokende. Ndeko, na koyebisa fongola misu. Fongola misu malamu pe fongola misu senga nzamba fongola misu ndeko nanga okopesa nga raison pe okopesa nzambe raison pe okopesa nzambe lokumu koleka ndeko yango wana fongola misu nga nakota ki en contact na ba pasteur nyonso wana tout bakoti et puis basimba ki magie de l'Inde une fois ba efe wana tango bazosala bidimo bato malamu ezali transmettre satana mingi minga zalo pesa bango ba puissance okomona pesi nguma tango pesi nguma na sanza kana kaka ba bika ba dollar alors mbongo wana eko périmètre ye akosomba ne fisque oni na sophistiqué donc poatia mingi ba mbongo na bino mususu ezali récupérer na deuxième monde tango ba récupérer ba mbongo na bino ya bien na deuxième monde ba ke ba néantir kuna bino donc awa donc de bozomona makambo nyonso comme kama bezo tambola ti bande